Allo, allo. Allo, allo. Tata mama kuna pesi batu nyonso mbote oba kulanda video le longa ikomo na Clarissa Kwala. Vidéo lelo toujours continuer toujours pona koloba que kulu musique na pesi mbote toujours continuer pona kufungula nani makambo ya Kongo toujours tulakisaka ba symbole ya Congo omoni ba éléphant drapeau et na kati ya eza na hymne national et ezali na so oyo so na Joseph Kinumbi Kiambungu oyo akanga Congo mobimba akanga Congo na chaîne. Maintenant soki tolobi boesili maintenant kulu musique atokomo laksa sikoyo que en 2025 awa makamba ko tatone za sute parce que ba carte nyonso tout basi ba beti yango na kati ya Congo ba carte nyonso ezali ya kobetama. Jean-Luc Kamani oyo pasteur oyo ya la vérité YouTube na ye la vérité alobi ezana ba éléphant misato donc éléphant moko azali kuna na kati ya la mairie tomoni que bleu 3 fois kulu musique ayoka 3 fois bleu colonel bleu bienvenue bleu na mabile mono bleu ya bimi awa bobe baka na peso mbote bleu mabile mono abimi awa na 2025 awa ezali apamba te bleu mabile mono bleu bienvenue bleu colonel abimi awa na 2025 ya pamba te bobe baka bleu mabile mono abimi awa na 2025 ya pamba te parce que lokuta oya yiko buka na likola bobe baka wana makambo oya yiko buka wana lokuta wana bomoni que mayika oya azalaki na Jean-Marie Michel Mokoko réaction na ye bomoni abimisi yango mayika oyo azalaki kuna na compagne ya Jean-Marie Michel Mokoko a commis texte non sur mabile mono bleu azali bleu donc mabile mono na kati ya énergie oyo ya la haine c'est-à-dire soki moto azali na kati ya énergie oyo ya la haine akokoka isi kosala ba analyse malamu te parce que eloko nini elati ye kimotema mabe elati ye mabile mono kimotema mabe elati ye akoka isi kosala ba analyse malamu te etango kimotema mabe pe elati yo okoka komona lisusu malamu te na kati ya motema ya mabile mono bleu colonel bleu bienvenue bleu mabile mono bleu yakanisaka que tango balobaka démocratie yakanisaka que démocratie ezali kokenda ko démocratie ezali kokenda yali règlement de compte d'après bleu mabile mono yakanisi que démocratie ezali règlement de compte wana ndenge bleu mabile mono akanisaka. Et ce qui est bien bleu mabile mono que mon démocratie wana ewuta wapi ewuta na ba politicien ou bien ba politicien ba récupérer ngo pona basa la démocratie ya bango alukuta ewuta na ba philosophe
et tango bino botala ba discours ya ba politicien ba cité que banane ba cité que toujours ba penseur ba cité que toujours ba philosophe ba cité que bible donc et wuta kana bango te bango ba sala ka plagiat angona bleu mabile mono azo comprendre te que Jean-Marie Michel Mokoko avant à la candidat azalaki nani azalaki conseiller militaire ya Sassou. Maintenant, bleu mabile mono, tant ya zolo bako, azali ko manipuler Jean-Marie Michel Mokoko, azo manipuler Jean-Marie Michel Mokoko na énergie nini, na énergie à la haine. Azo bosana que Jean-Marie Michel Mokoko azali conseiller à Sassou. Ya système ya Sassou Land, azana kati ya Sassou Land. Ako bosa. Moni? Donc, bleu mabile mono, bleu bienvenue, bleu colonel, ako yaka na makamuna ye mususu. C'est-à-dire, ako linga siko yo ko répéter histoire. Oye se passé na kati ya Congo. Pona nini marengwa bya kufa? Pona nini ba machokota ba kufa? Ezali pona la haine. Maintenant, à quelque chose malheur est bon. C'est-à-dire, dans dengue Jean-Marie Michel Mokoko koti boloko wana. Il faut pas que moi n'ango toujours mabe. Non. Ezala message na sima po nini ya koti boloko. Ezali pona bazo loba na motoko sosola nani pona nini Jean-Marie Michel Mokoko koti na boloko. Mais tant que Jean-Marie Michel Mokoko koti na boloko, Bob Baka lada. Awa nazo loba na motema ya Bob Baka, nazo loba pe na motema ya kulu musique. Que tant que Jean-Marie Michel Mokoko koti boloko. Bon monique, bienvenue ma bile mono bleu. Ako lobisa Bob Baka te, akomo loba na Bob Baka, akomo loba na Bob Baka. Yaka to sala émission. Mais yoko lobisa Bob Baka te pendant 6 ans bolobanité. Mais boni yokumo yakati Bob Baka yaka to sala émission. Mais parce que yangi sous roche. Comme justice yanzambe zalaka Bob Baka na le baka tala justice yanzambe zali. Justice o yanzambe ezalaka. Et maintenant sikoyo au moni que yemoko bengi yoko to sala émission. Mais tango ya bengi yoko bo sala émission za pona ni. Pona nzambe abimisa ye na polele na poisa. Que tango bino bozo kanisa que système ya Sassou Land wana ezali kaka moto moko te bazali bango ebeli. Donc Jean-Marie Michel Mokoko ako sala azalaki conseiller à Sassou Nguesso. Donc azala kati ya Sassou Land. Donc ye colonel bleu mabile mono azali pe na kati ya Sassou Land. Donc azo lobela makamba Sassou Land mais ye azo lobela ngo na ndenge la haine. Pona nini? Parce que ye moko asa sala témoignage que ye maman na ya kufa pona makambo ya Congo. C'est-à-dire bateau balia ka maman na bango. Ah to kuma lobela siko na bateau balia ka maman na bango pona politique. Et ba lobi que bango bazali ba démocrate. Bleu mabile mono atikala ko zala démocrate te mais azo koma kuna nini que ya azali un démocrate te. Maintenant tango to kozonga sima na 2016 to komona ni to komona que Jean-Marie Michel Mokoko na Ziana TV mota lancé kango. À s'adresser à la diaspora, à expliquer que la difficulté nini ya zalaka nango. Ezali wana sobo komi wana Jean-Marie Michel Mokoko et la diaspora Ziana TV boko mona vidéo ngo kobim. Jean-Marie Michel Mokoko azoloba. Angola loba à quelque chose malheur est bon. C'est pas parce que batuwana bazana boloko que batuwana bakoloba te. Même ate ozala kata boloko koloba. C'est-à-dire, bleu mabile mono. Bleu mabile mono, yé moko asala ba témoignage na ye. Pona koloba que, pona Sassou Nguesso azwa mokonzi wana, ya sacrifier maman na ye. Yé moko mutazo lo bango. Maintenant, Dieu loko moko te na kati kuna.
na yebisaka bino te nalobi bino omoni Congo ezali bato bakenda kopesaka bakisi na bango epai ya sasu ezali bato bakenda kotekisaka bato na bango epai ya sasu na yebisaka bino yango donc problème ya bleu mabile mono ni yango ntango apesi mama na ye maintenant sikoyo adie eloko te maintenant sikoyo akomo manipule Jean-Marie Michel Mokoko mpo na Jean-Marie Michel Mokoko akenda kolongola sasu mpo na ye asepela mpo na ye bleu mabile mono asepela omoni Bobi Baka. C'est-à-dire, ceux qui viennent au moni bleu mabile mono abimi sikoyo. Ezali que ye akolingate que le kola Jean-Marie Michel Mokoko azana boloko bato balobela lisusu pour la Jean-Marie Michel Mokoko. Le kola ye akomina kanda na Jean-Marie Michel Mokoko. Le kola ye azali na kanda na Sassou Nguesso. O basala ki cop na bango simbate. Maintenant sikoyo ye akokanisa que Jean-Marie Michel Mokoko azali Sassou Nguesso et Sassou Nguesso azali Jean-Marie Michel Mokoko te ba confusion wana ezala kati ya bongo na ye. Maintenant akuma oloba que bon nga siko na bimisa makambo oyo nga nazana ngo ya la haine oyo boy bongo bato ba analyser sikoyo Jean-Marie Michel Mokoko na ndenge oya ye bienvenue mabile mono et petit poto. Alors que nzamba sala kandengo na pona koloba kenda koloba pona bato ba mona na polele na poisa kindoki na yo likundu na yebi mana polele na poisa eza lokola ndenge na lobaka bino omoni Isidore Ayatonga beta na likola porte-parole ya Mokoko o ba pesa officiellement tonga midi pourquoi pona nini pona kimotema mabe et kimotema mabe o ya Ayatonga euta wapi euta déjà na tata na ye ko kata bato misapi na kata la cuvette. Maintenant, comment question siko ezobima? Bino bolobi que moto azali en face na bino azali mabe. Bino moto bozo ya na démocratie. Mais est-ce que bino bako utiliser baba mindoki oyo même mindoki ko moto azali en face na bino. O bino bolobi que bino moko bolobi que moto ngo azali mabe. Ezo moni sama que moto wana pa azali mabe. Ezo moni sama. Est-ce que bino bako utiliser kaka ba arme wana oyo moto wana zanangu alors que moto oyo bino ozolo baza mabe oyo bato nyonso mokili mobimba ezo mona kazali mabe bato nyonso bazo mona ngo na bana na ye moko bazo loba que tato oyo pa aza mabe. Maintenant bino bozo utiliser ba arme oyo ya zo utiliser alors que colon après ça maintenant à utiliser Congo wana biso zoloba que biso zoluka démocratie ngo Congo ngo ezali nini ezali dépôt ya mindoki ya ba colon. Congo ezalaka dépôt ya mindoki ya ba colon. O ba benga que ezali base arrière base militaire ya ba colon. Ezali Congo Brazzaville. Donc Congo Brazzaville ndenge ezali wana etona kala mindoki et nana ba pesa wana na maboko ya nani na maboko ya Sassou Nguesso o ba bengi Swasu Nguesso vrai comme na ye Swasu Nguesso. Donc Congo Brazzaville ezalaka dépôt ya mindoki o ya ba kolon. C'est-à-dire, mindoki nyonso tout, ezala démodé, c'est comment expirer, c'est comment démodé. Mindoki yango nyonso tout, bali bon, to kamata yango nyonso tout, to kena kotia yango siko na dépôt na biso, dépôt yango eza nini, Congo Brazzaville. Ezala kati ya Congo Brazzaville. Mindoki c'est comment expirer, ezala kati ya Congo Brazzaville. Au moins il touche, bah simsa Sassou Nguesso. Ouais des ali touche, bah simsa ye na banane, na ba colon français. Et ça le ba portable te. Ba portable ya kala. Ba kamati yango nyonso tout ba yiko tina ngona kati ya Congo wana ba le bon. Bino boy utiliser ba portable ya kala. Nana kondima isu ko utiliser ba portable ya kala. Mais Sassou Nguesso andimi ko utiliser ba mindoki ya kala. Moto azo lobango ezali Clarisse Akwala te. Ango nazo loba que ba carte nyonso basi ba beti yango. Bon banda ko loba te ke ezali Clarisse Akwala moto azo lobango te. Oyo
oyo ezali dabira moto azolobango alobi mindoki nyonso tu ya mokili oyo ezali awa na kati ya Congo. Donc mindoki oyo bango bazolobaka ezali na kati ya Congo awa tuna nani nga ezali nini ezali lokola bapesi bino baportable ya kala ntango baportable oyo yaka minene ya kilo wana bapesi bino yango ko bino bozo baportable oyo nani akondima yango na ntango oyo lisusu me ye andimi bamindoki wana Sassou Nguesso na bato na ye Sassou Londres. Donc Sassou Londres na bato na ye bandimi bamindoki ya kala wana bandimi yango ezali na kati ya Congo wana. Donc elingi koloba nini na nsima wana mindoki wana elingi koloba ke ba radioactivité ezali na kati ya Congo. Et ba radioactivité wana nini ni epesaka bato ba cancer ni epesaka bato ba prostate. Angwana omona na kati ya Congo la bato ba konsola kili bazo comprendre mais tozo konsola bondenge nini mais bozali na kati ya Congo wana mindoki ya kala o ezalaka déjà expiré kala soki to lobi angwana ndenge ya mindoki beaucoup comprendre to loba angwana ndenge wa portable ya kala minene wana ya kilo wana ezana kati ya Congo wana. Maintenant, si comme AET, on a bien que bleu Mabile Mono, bleu bienvenue, bleu colonel. Pour la nuit, bon, le belabino makambote. Pour la nuit, bon, le belabino makambote. Mais parce que Bazali bata système. Cause la système, il y a Sassou Nguesso et Zali que Bazali en relation n'a pas colon. Donc, bleu Mabile Mono, bleu bienvenue. Bleu colonel ako sala pona colon. Maintenant pona batimbelete que yezo sala pona colon, ye maintenant comment ya ko taxer que ezali ba maika bazo sala nda Sassou Nguesso. Ezali so banani bazo sala Sassou Nguesso. Basa na Sassou Londres, basa na Sassou Londres te. Basa na Sassou te. Est-ce que Congo va se libérer? Est-ce que République du Congo va se faire salango? Bakisi ya kolo yango. Bakisi ya kolo yango ezalia. Yango. Dongolo miso yango. Yango ezalia. Diable rouge yango ezali wana. Bomoni le kuta monene. Bomoni ndenge nini bleu Mabile Mono, bleu colonel. Bleu bienvenue ako lingasiko ko batama wana benga ngo sorcellerie Bobe Baka wana benga ngo sorcellerie ako lingasiko ko ya ko batama na simana yo pona yo maintenant yo lancer vidéo wana benga ngo sorcellerie Bobe Baka ezali bondoki et bato na kati ya Congo na yebsaka bino toujours que bato na kati ya Congo bakufi pona bondoki boyoki siko Victor Matondo alobidi. Alors, bomoni Ange Diawara. Alors, Ange Diawara, ba simsa ke touche na nani, na Bongo Camille, na Numazalai, na moto babengi général Mundele Ngolo. Ba simbisa Diawara touche, moto azolo bango ezali klensa kwa la te, ezali Victor Matondo. Alors, ba simsa ye touche que kenda ko sala biloko yozo sala wana, ba kamata ye ba bumaye. Et toujours histoire se répéter, histoire continue toujours quand Ndengwana. Angona a quelque chose malheureux bon. Tango Jean-Marie Michel Mokokazana Katiabolo. Parce que justice yanzambe ko le ba stop. Bosibo sali trop. Bosibo bomi bato trop. Et maintenant si goto lo ba makamango. Angona ba bleu Mabile Mono akumo bimana polela akumo bimana poisson. Kiambungu na yebsa kibino Kiambungu yango sibiti lekumu ebimi na polele na mwasi yango yo bango bakanga na chaîne o mwasi o nani o bango bakanga na chaîne yango yo bakanga ba région nyonso tout yango yo ba région nyonso tout na Pointe-Noire na Brazzaville bakanga bandoki ya Congo babimi na polele babimi na poisa bango yango ba rond-point nyonso tout garde républicaine wana lobby bazali wana Jacques Sokuya alors biso mototo ko kenda ko kanga bakisi na kati ya rond-point
Fulankadi Jacques alobi ngana yebi e pa ba charnier ezali na kata manzakala kuna ezali na kata le pool kuna ezali ka ba charnier na ba charnier. Donc ba carte nyonso basi ba beti yango. Ba procès basi ba sali Bertin Ngwari asa lobi alobi ndenge tozali awa bino ba moni moto o ba bengi ye ntumi akenaki na kata ba grotte kuna akenaki na kata ba grotte o ya biso o ezala kata le pula o ezala kata la bwenza akena kata ba grotte kuna akena bo joba kise ba Congo ya ba larité na zo le paso ki lari ezali ki tekena ya créole ya biso nyos. Donc ya ba Congo pona akenda ko tekisa ngwe pasa suba bile soko komika ka pasa subo yomo ko kufi akangami ndenga sali wana yebisu ndenge osala te akangami na bakisi yango e moto azo bimisa ntumi na polele na poste ezali nani ezali Bertin Ngwari oyo a subir eloko ba bengi nini opération Mwebara. Bozali na kati ya bozana document o ba bengi ko opération Mwebara to bozana ngote document o ba bengi opération Mwebara ezali to ezali te ezali ba carte nyonso basi ba betiam. Tango Jean-Marie Michel Mokoko azali conseiller ya Sassou Nguesso, conseiller militaire ya Sassou Nguesso. Est-ce que asa salaki déjà coup d'état oyo ya salaki na Tony Mudilu to na salaki te asa salaki yango? Est-ce que basi ba régler que problème yango oyo Jean-Marie Michel Mokoko a salaki coup d'état? Oui, basi ba régler yango. Maintenant tango bango ba régler déjà problème wana oyo balinga osala coup d'état. Angwana Jean-Marie Michel Mokoko komaki maintenant kozala siko nani conseiller à Sassou Nguesso. Maintenant on va lancer que biso to comme osala l'élection. Ba bimba d'après Mabile Mono Montalo Kuta bleu abani ko buka lokuta na. Alors que avant déjà Jean-Marie Michel Mokoko a comme un livre oyo ya yakana ngona kati ya diaspora oyo ko expliquer na ba diaspora vision na ye video ngo ezana kati ya YouTube oyo Jean-Marie Michel Mokoko na kati ya ba diaspora azo expliquer ba to vision na ye akoma livre. Maintenant tango Jean-Marie Michel Mokoko azo loba na diaspora na zana TV wana na kati ya salle wana bazo laksa bato nyoso tu bazaki na kati ya salle wana no. Est-ce que bateau bazaki na kata salwana ezali bienvenue Mabile Mono bleu motalamsa ki bango mo le kuta monene bleu Mabile Mono abimi na polela abimi na poisa bleu colonel bleu Mabile Mono bleu bienvenue abimi na polela abimi na poisa e moto mususu ayiko bimisa so bleu bienvenue Mabile Mono ezanani ezali Tony Mudilu. Tony Mudilu ayiko le basiko na bleu Mabile Mono boy. Alebe yo bleu Mabile Mono yo komo bimisa siko ba secret nyonso. Makambo yo komi ko loba no yebite ko ba ko mona biso siko na polele na poisa. Mais bino bo baso ba mona bino déjà na polele na poisa. Que bino bozali bato ya système o ya Sassou Londres. Qui dit Sassou Londres qui dit colon. Donc bino van na kata France wana ezali pa bosa kana colon. Bino mo vani na kati ya France wana ezali pa bosa na colon. Maintenant botu na nani bleu Mabile Mono. Wapi video o ya salaka na Ellie Smith. Abi misango. Avant nani ya attaquer Maïka, abi misanani video o ya sala na Ellie Smith. Na France wana Télé Sud. Abi misa video wana. Bo yoka maintenant ceux qui moto wana zali un démocrate. Ezali okuta monene. Donc à quelque chose malheur est bon. Message nini bazo linga kotina sikona ba congolais. Ko bo fongola miso, bo fongola miso, bo fongola miso. Congo wana bakamata ba mindoki nyonso ya kala. Ya depuis soki 1900 1800 ba yaka nango wana ezana kata Congo wana. Ezo mona bino pe bozo mona ngo e ba ti ba radioactivité na kata Congo wana. So batu bakeka na Congo bakumo koso. Ba radioactivité ezali wana. E ba pesi yango na maboko ya nani na Sassou Nguesso.
soki bino boke na ba vidéo o ya Congo Kinshasa bozo mona que bato ya Congo Kinshasa bazo expliquer bino ndenge nini Christelle Sassou Nguesso azo sala na bango bato ya Congo Kinshasa kuna na Corneille Nangaa basali alliance ya Fleuve Congo elingo lobani elingo loba que Christelle Sassou Nguesso pe azala nzela na ye na tata na ye pe bazo yokana te moto azo lobango ezali Clarisse Kwala te ezali wana ba carte nyonso basi babeti yango ezali wana. Donc ye Christelle Sassou Nguesso akepe na alliance ya Fleuve Congo kuna na ba Corneille Nangaa ni bato yo bazali contre Félix Tshisekedi akosa la alliance na ye ya Fleuve Congo na ba Corneille Nangaa. Maintenant nani ayiko loba awa sokoko ayiko loba nini alwe Christelle Sassou Nguesso akena ko tala kuna na Angola ba boma tata na ye parce que pona nini parce que bato balingi lisusu te mais ezali te parce que bato balingi lisusu te ezali parce que makambo Jacques Sokuya ya ko loba que tata na ye abimina mama na mwasi na ye. Donc kaka lokuta na kata lokuta lokuta na kati ya Congo ezaka lokuta na kati ya lokuta e bato bazo bata mana sima ya nini na sima ya mo o babengi que biso toza ba démocrate bino boza ba démocrate ezali démocratie e wuta na ba philosophe e wuta na ba penseur e wuta na binote bino za plage maintenant bino bata ayete boye biso mindoki eza na kati ya Congo wana eza mindoki ya ndenge nini. Est-ce que Congo Brazzaville wana basi basala République du Congo lokuta neni basala te yango neni basala te yango yo diable rouge azali wana bomoni bobimi na polele bobimi na mpoisa bleu mabile mono bobimi na polele bobimi na mpoisa Sassou Londe bimi na polele bimi na mpoisa que biso tozo okena kosala ba élection nde lokuta bino bokangi Jean-Marie Michel Mokoko bolobi que biso tozo sala ba élection biso komi ba démocrate boza ba démocrate te Sassou Londe bozali ba démocrate te parce que ye Jean-Marie Michel Mokoko ako sala na bino. Donc so bino osala appel que bato siko ba sala ba élection so Jean-Marie Michel Mokoko aye bino boko kamata isusu dossier o ya kala o bino so régler que ba problème bo ti yango na liboso pona ko loba que non Jean-Marie Michel Mokoko aliga ko sala coup d'état. Maintenant siko soki bino osali ndenge wana bopesi siko nani raison bopesi Norbert Dabira raison tango Norbert Dabira lobi que bino omoni bato wa bina be Congo bango bakotikala kozaba démocrate te bopesi Norbert Dabira raison oyo alobi que bato oyo bakotikala kozala ba démocrate te boyoki ba Congolais boyoki ndenge Norbert Dabira alobi bapesi ye raison tango Jean-Marie Michel Mokoko aye babeti mabanga elingi koloba que bango basalaka démocratie te bango ezali continuité ya colon ako massacrer bato colon ako boma bato colon ako kamata ba feu d'artifice atia moto yango na kati ya nzoto allez na le 14 juillet na bango wana fête na bango le 14 juillet wana babomi bato ebele na kati ya Congo bakamata feu d'artifice batia moto yango na se e moto apanzani na fête na bango o bongo benga 14 juillet. Moto ya zo lo bango ezali nani ezali Clarisse Kwala te ezali de Braza lo binga na sina tamwa na mokili na sina mola makambo oyo ba français bazo sala ba congolais oyo bazo sala na bato ya mfwa oyo mfa te za mabe ba boma de Braza pour ba étouffer rapport ya de Braza oyo. C'est-à-dire le 14 juillet bino mona kawana le 14 juillet wana ezali ba assassin. C'est-à-dire ceux qui va le vite comme la fête il y a 14 juillet il faut bomba boma bato et ba ko boma bato wapi na Congo ba kamati ba feu d'artifice ba tie moto na se na nzela se ba pelisi moto e moto panzani. Est-ce que Bozolanda 14 juillet maintenant wapi bonzambe wapi foi na bino foi ezali wapi croyance na bino ezali te ike levé
bozali wana na kati arrogance, bozali wana bamalanda ngombe, bozali wana bosala banalise te, bozali wana na kati la haine, bozali wana na kati buzoba, bozali wana na kati kimboteo mabe, bozali na kati sorcellerie bino yoso, pona koloba ke biso tozaba démocrate, bozaba démocrate te. Parce que mindoki oyo bino bozanango, ezaka même mindoki oyo sasunge so azanango. Bino ko combattre moto na même mindoki oyo ko yepe azanango te. Il faut bozana mindoki mususu. Moni. Donc le kuta monene na kati ya Congo. Le kuta monene na kati ya Congo. Et maintenant, awa boy sikoyo, sasungeso, yemoko sikoyo, soasu ngebeso. Alors bini. Voilà vrai comment on a un soasu, et elle clarisse quoi la mutazo le bangote. Et zali bato ya bene. Mboka o ya guta. Balobi wane za moto na biso, wane zali moto na biso. Comment on a yé zali sasungeso te, comment on a yé soasu ngebeso. Azali moto na biso. Et zali wana na kati internet. Allo bini. Ayi konzima. Allo binga na za président na binote. Ngam tu na bota binote. Na 2025 aba yemo ka yi konzima ke ngam tu na bota binote. Mwana zala kaya mama. Yemo ka yi ko loba na bino ke bon maintenant sikoyo bateau ba kufa le 4 mars ba kufi pona nini. Bateau yo ba wuta na Congo Kinshasa o ba yaka o ba boma bango pona nini. Ornano ba boma bateau na ornano pona nini. Bateau nyonso tu ba kufa ka wana manturu ba kufa pona nini. Ya ofele. Pona ignorance. Bateau bazo kufa pona ignorance. Bateau bazali ko kufa pona ignorance, pona ignorance. Bato bazali ko kufa pona nini foi ezalité, foi ezali croyance ezalité. Ba yebite ko nzambe azalaka. Ba yebite ko Saint-Esprit azalaka, ba yebi yangote. Bon makanisi no orgueil na bango. Na la haine ezala kati na bango, na lo kute ezala kati na bango, na sorcellerie ezala kati na bango, mais ba moninga o ezala en face wana pa zabika ndoki kala kwa bino. Do ba ndoki na ba ndoki ba kutani. E soki ba ndoki na ba ndoki ba kutani, ezali pona nini? Pona système ngo sesili. Ba ndoki na ba ndoki ba kutani, bazo wela nini? Bazo wela sasulonde. Bazo wela nini? Bazo wela mokili ya sasu. Bazo wela bakisi o bango bakena ko pesa kune pa sasu ngeso. Donc République du Congo ne basala mote. Donc ezali clair. Ezali clair, ezali bien clair maintenant, ezali bien clair. Maintenant mo yoki que sasu ngeso ako bakmo bunda bakmo wela biloko nini? Bakmo wela biloko na okombi salisa no. Bakuma wela siko biloko na okombi salisa à quelque chose malheur est bon. Parce que na sima wana pe ezala message. Donc le kuta na kati ya le kuta. Le kuta na kati ya le kuta, le kuta na kati ya le kuta. Donc ba ndoki ya Congo awa sikoyo bana Congo mfa Congo mavula. Congo ngele. Bana ya Congo mfa Congo mavula Congo ngele. Bana ya Congo mfa Congo mavula Congo ngele. Sasuna de bimina polele bimina poisa. Boba vana kata ba diaspora pe ba bimina polele ba bimina poisa. Lokuta na kata lokuta. Ba masengo tiase ba bimina polele ba bimina poisa. Mabile mono bleu abimina polele abimina poisa. Basuki. Na lokuta na bangu. Lokuta na kata lokuta. Bazo wela système wana ya Sasuland wana. Congo ne batikala ko sala ngote. Congo ne batikala ko sala ngote. République du Congo ne batikala ko sala ngote. Bandoki babimina polele babimina poisa. Bandoki kinumbi Kiambungu. La chaîne
bino bata la chaîne o bozo landa ki numbi kiambungu Joseph kiambungu kinumbi la chaîne yango bobimina polele bobimina poisa et Jean-Luc Kamani te pesi merci olobi ezala ba éléphant misato ezana 20 crocodiles ya système ya sa mai yango yo bangango système ya sa mai bangango donc elingo loba nini elingo loba gouvernement wana o ezali wana assemblée sénat les forces des armées congolaises opposition à l'okuta bango nyonso tout système ya sa mai ba crocodile moni bandoki ya Congo babibi na polele babibi na poisa e bino nyonso tout siko bosuki na bata diaspora bozali ya kosuka boyebi su ndenge ni ya kosala te bozapeli su na baargument te bozali pe lisusu na baargument te bandeko ya Congo mfa Congo mavula bandeko ya Congo mfa Congo mavula awa siko diaspora bimi na polele bimi na poisa kuna Sasulonde bimi na polele bimi na poisa kuna les forces des armées bimi na polele bimi na poisa Congo batika kosala ngote kuna ezali kaka diable rouge mutazo azo renye diable rouge mutazo renye yango yo bakanisi ko bango na kati ya sorcellerie na bango na kati ya la haine na bango na kati ya lokuta na bango na kati ya manipulation na bango ni yango moteko ya ka sauver Congo ezali kaka soki ozali na kati ya Saint-Esprit ezali kaka soki ozali na foi ezali kaka soki oyebi que justice ya Nzambe ezali ezate ba lokuta na bango bango basala kawana tongo midi pokwa ka ba slogan kaka lokuta na kati ya lokuta ezali système oye ezali ko kangama wana nandane na ba colon bako boma bato bandoki ya Congo babimi na polele babimi na poisa bandoki o ya Congo babimi na polele babimi na poisa bobimi na polele bobimi na poisa bandoki ya Congo